nzamba kosala. Il y a un jour pinzoli nange kobomwa nese. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema na ngai etondi nesengo, nakutani na mobali moko alingi nga. Nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth, makambo asalinga échanger vinanga. Maluba lobeli ngai epesi nga bomo. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesi nga lipa ya bomoi nakumbizemie. Amelisi nga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai. Asokoli nga na makila ya talo, alongoli nga na condamnation. Nalingi ye mobali ya vina ngai, ye moto alongoli nga soni na famille. Masa, pour nous on a respecté nos bas, hein? Dona ba sous-vêtement na na tande na sema, moko ezo mona to oya bien alinga. Nana zio. Hein? Na bila bona tande na singa. Ana solo tande tia ona ndako na rezo bona. Oh, na tout soit on peut na. Nana ko so singa si bon sous-vêtement. Na ndeko na yo parce que na tande ki ba sous-vêtement na moko ezo mona tona tuna so ya zo yango. Hein? Boka de kuna hawa bana to. Poso na to boka na boka. Ngana ndingi buzo bana te. Soki na tande ba sous-vêtement na mwana moko ta siba. Hein? Boka de kuna kele kuna na ba. Leka ka shamba ko. Boka na besa mi baleka ka moko na ya bien ya wana baba zi. Ejo kula ndi. Hein? Ejo nti arc-en-ciel. Yo mona te ho. Hein? Na mwana biba bo ezote na yo bio mpepe. Na yo bio mpepe na sire msusu. Nina sotemba bo mtako tomba na au tomba na yo ayo muma na zamba pomba. Ya na pesa epa kodonye ata misale be ala bia zota na za so sisi bonga tshela encore. Ya na tanda na joki no yo na jomo pena liberté. Kaba no te mama shina ngo pena liberté na acha ngoka mama tanima. Na jomo sa me soko ngape bien te zo kita. Mali kota sime kangi no me boso ai izo kita. Oye baga makambo. Izange na yeza za ko yeba makambo. Oye bi basomela la douzaine ya ba sous-vêtements na pa ya anaveta. Bas sous-vêtements moko ya propre ya bien yo ko longola moko. Ngako tuna shebe na jina ngaya shikate na jia. Mama na usha. Shebe na jia. Il faut singa yo. Na usha ni shaba ngaya shika ni bea. Na shika ni shaba ni bea na ukende na mawa. Zwana yo pas sous-vêtements dans la rapport de mon tobo on a battu balete. Zwana yo na tike. Baba chama makomi bandeni. Na kotisi kono na kotisi ondeni. Omonia. Shebe na jina akashana na usha sama kamkuna kudana na kasoyo yebi. Na chokoti sabe bana baba njofunga makoto. Ngamana na tala mo sali ba ya dodo. Kashama bana ba ya dodo na shekoto. Bami tunisha manote na sobe makasteli numbu. Nijaya sobe makasteli numbu. Numbu imbattable. Aux États-Unis. Aja kote mona papa pite papa toshka. Atinde na bakashana zomu sakasa. Basele numbu azotinde la ngai imbattable atinde la yo. Sabaya il fatinde la ngai. Yo zwaka la kosa la kosa. Satike. Ya swango. Swango kashono shono. Abelio. Oya oloka ngani kola kaniso. Na ya opela kuta di bum na sala. Na suma sheza
Comment les visites? Maman, je sais, vous avez mis sur le point. You say that my people say your mama is there. Et je que je me prépare. Ya bubu. Nani bosoku ya moi ezokita nango ezokita na nsima ekarani na liboso okashwa ndeni Esi. Janine Bolingo Limalasi. Moi, ça tourne dans ma charme, bilingue, tendresse, ma beauté. Boni Masango Reven. Ah bon? Non, binokuna no Reven. Neige ko ile lo somo, hein? Eh! Go wabi, atukanga mkono yakuna na ebite. Na ko liande neige, na ko tchongo pena na gobele. Ah mais oui! Si, nazwaki biloko wana. Oui, Karine Manesa Maneskin. Atindelenga ba biloko wana ou alaksenga nyoso na WhatsApp donc na CP na mwepi nyoso kokinga. Vraiment, ça lenga tellement bien maman Malasi donc on peut imaginer te. Hein? Non, OK, nazo rappeler au pardon. OK, merci Serge. Oui. Comment ça? Nazo lota to na omona. Serge. Bilamba no na tongo nga moko na bongisa ka na butu. Na repasser, na ranger puis na tongo tango lati nga moko na bongisi okol. Siko na minute oyo mobali nanga na bika uti musala azali na biema onga moko na bongisela kiye mais na kozonga na yo nazomona mobali na ngai na bras cassé ngo pe na ndako oyo etikala komona na te. Non chérie, non, explique-moi d'abord. Ça va. Explique-moi au moins parce que je vous écoute. Non. Na utaki kotala tango na sisi musala na legaki na tala maman na Eliel Jaren Tsenga le quoi utaki Lyon la spéciale de Lyon na ngai na tala ye ndeta una obima juste pas na bangwana fille moko en face ana obwaka mai sans pour autant yeba sopelinga mai alors moyen na mai wana ya salté na nzoto ezate nde la fille ayokelinga mawa apesinga tiko oyo tiko moko ya sika Jaré Senga, la spéciale de Lyon, maman na Eliel. Oui. En face, na bango tango zobima. Pourquoi zonga pas maman na Eliel te? Après son chemise ou quoi que ce soit. Pourquoi na nda o zonga kite oya ko latela mba mususu? Serge non. OK musala. Non depuis ma OK même musala boy. Na sisi musala na keta la Jaré Senga. Na keta la Jaré Senga. Nazobi mais pas na bango na sopeli o mai ba pesio body o lati siko chemise ou waki wapi. Fille on va bien souper là. Non, il y a rien maman. Il y a rien chérie. Il y a rien. Ne te fâche pas, il y a rien. Mais ma faute na ozonga na mondenge nini maman. Serge, n'est-ce pas que quand na lupango oyo voisine na ngai mbule inda asimba kaka body na yo longwa na singa Serge tomboka darling ko kotika cuisine te okende ko longola o tomboka me permettre moto yo yebite individu moko bo tiki pe lamba mutoki na yo anika après lobo ke kozongo Serge no yeba mwa osaka lelo na bito zonga ngana okuna osiko pona yeba ke lokuté zate na confirmer Serge tu es mon mari. Ça va. Ça va. Tu sais très bien que nous allons partager on rentre là-bas. To kende na yo en attendant pesanga parce que ngana zwa mai. Pesanga na mai na mela bon to kende. Non Serge tozo kemba moko. Na mela mai te. Tozo kende. Na mela mai te. Parce que explication na maman ngo tellement à louche. Na mela mai te. Et soki ezala te ndenge nazo kanisa. Keni. Bon, soki eza bongo. Serge, na yo, ne loko nous sommes bêtés dans les solo out. Pour sentir très bien. Osilika. Parce que yebinga Serge. Osilika mabe. Depuis tous ba fiancé, ti lelo.
kosilika mabe mpona mobali na yo. Kosimbanga to neutraliser nga. Kosimbanga te pour que on neutraliser nga na lemba. Serge telema to kende pardon. Ça va kata na babiloko. Non kata te to telema maman. Zongi kata babiloko toke. Toke. Kasi leka mbebi nzela. Parce que nga na yebe sika babo kilomètre leka. On sakane ko lingo. Baka bolango. Sangisa te. Kitsa kitaratara nini. Oyo eza lokola dernière réunion ya famille na fandishi yo mushantu na Priska na ringi na rubabuyi nga ndem na buti bino bubuti nga te na rubeki kitsa kitaratara hein à partir kata téléphone buri nga te tozo solola na ndenge mnoko ekuma na bampatao uyuki à partir de lelo na décider boy tant que tata suka yokota na ndako bino nyonso 20h oya monike akubendolekisa 20h30 21h aruka ndako na iyo kufutira ke 20h pili pa porti kangami Papa bo 20h 20h porti kangami à part ça mutu atieri susu mutema te na baporte ya balocataire yo musatu porte oyo banda kuzwa deja na sori na ye bon mushantu porte oyo banda kuzwa deja na sorori na gile paka akubanda ufuta mbongo epa na nga moko yo mpe porte ndako oyo banda kuzwa mbongo na sori deja na blade fashion akubanda ufuta mbongo epa na ngai kuria izari chuto nga kwishina yuka ngoje choko yuka ngoje yakala biloko no yumu makambo upuna biloko uri ejate yo Priska yo okokutira ngamno mibari yo jojo atala mibari yo najo mone bajo yo kuduko bajo kocha yo uja mwasi kitoko mibari moko jori nga ya pepere lukula losho mafuta najo ibete mone kulokoni chuto oye yake alobi wana chambari ajo yo pene yo umtana kate muninga mshaltu mubari yo luka ye alati ribanko alati cravate oya yo ayina polo so ye moko mtu babanda kumenesha ina banyong polo etubuki aju pantero akitisi na karichongo ya kala oya zo la shabat na kupesha rapport pa yena mino Serge ayeba nini so le kawo oyo ngala lingaki na lubana bino yango wa rapport pa Serge no longo le biso ba avantage na idée nini pexi biso to zoka mbongo na ba porte ndako na idée bukuri na mibari na rien jour de panche te alors quand el biso 20h te papa olongo le biso ba avantage tikela biso to onda kwa mamano onda kwa mamano oza papa na biso bote biso point bon onda kwa mamano bino pobu wena bunu ngatena lubana ona kana na lubate papa loba na yo o déjà kana été au lobby déjà e mapé makasi tala ngube bebe tsaka voix buti ko lubisha ngube bebe tsaka voix non zonga na 20h ka shonda ko mamano ya ka 20h shonda ko mamano ya ka 20h papa za ka boyete na bana basi biso nde bato sunga oti o comme ça biso ndire bana mo boye on dirait mto bota biso te na sungi bino pemi ya ke na oza libre tala so zonyo bengi ngala fongola le porter au côté nemi bari bazanga tina ke yo kan chibuke wa kana babara bandari awa bakocha ko tuke bandari shepari bukanda babara nini yo dejo comme fil na mbali papa za ka boyete la kanisa ki lokola papa nous avons une carte mémoire. Carte mémoire pour notre téléphone. Ndera le carte na somba. Grand frère nanga mokati ndelinga. Ba nanga na sombela ye parce que ya bango kuna eza penza kitoko mingi te. Kimski bonge mobile ya maman Régine. Nde yangwana. Alors juste pour les canaliser qui pour na s'excuser par rapport ya oyendeka ki jour wana ndenge madame nanga asilikaki ndenge lobaki dit n'importe quoi par rapport à ndenge chemise nanga etikala ki ande bosopela ki nga mai en fait bon ils pas imprudent na nokai pe otika ngo bongo te mais lokola on insistaki yango na ndimaki mais toutefois bolimbisa biso bolimbisa moi problème papa Serge azana ina raison papa Serge mobali ni na ondima moi si na ondima mbene atikine ka chemise na quelque part azana ba but
Bonjour. Oh, coquette. Bonjour, Oh, papa Zé. Serge, hein? Papa Serge. On a eu quelques jours par erreur, on a vu qu'à na balabala et soit. Au moins c'est que finga biso. Wa figa biso makasi bandumba. Et bande ndoki ezwa bilamba mobali na ye. Bolingisa ye vraiment moni bon ça pouvait pas arriver ainsi. Oui, yaki bon. Le coup ici les gens quoi mai sopanite hein. Ya on a yaki bolingisa. Mais papa moni moi si pe fo yeba osolo là. Moi surtout moi c'est libala fo oza. Mingi. Motema wana. Ezaki pe imprudent de ma part. Il y a aussi ka chemise to yebanité et puis et voilà yango comme non. Donc ezaki pe imprudent de ma part. Moko abandi ofinga donc quelque part biso pe to ba fingo te bo résoudre to ba. C'est que ndenga mobali na ye à comprendre que ça ba jamais mobali ni yango aye. Donc to pe respecter. Erreur ezayanga parce que natika ki chemise fallait pas na tika chemise. Ngakuti na bangi na obi tanga yo finga yo koza gwa mobali na ngate ngabi kama na ngaza mabe onde nini donc kama na anda bongi te bon ngi na obi bon ya na ne mo amunya loba kama na ngapeza te ka mo mabe Maman na zangi pe obonga na papa te. Oh ça va merci beaucoup. Na za moi cité. Na bongi pe na bubali. Merci beaucoup. Boke malam biso pe totikani bela mulungu courant pe ezati to ko kato respirer mingo aussi kauki biswa comme kilo. Non mais tout yango bon comment ça la sous beau fort toni nzo ndeza na ngombe biso to ana mbonte Ça va na hôtel abini wa changer mbongo bien sûr c'est belé comme ça je un petit billet de 100 comme ça on a changé va te venir ta ça déshabiller à soukati et pour bien petit yango na to changer va te donner ta $40 pour son quelque chose. Merci Passa, photo bongi si bien. Ah, excusez, pardon. Ah, sorry, mon bal. Non, ne vous en faites. Tokena. Barcelone, ok. Ah, ça va, merci beaucoup. Bon, au revoir, hein. Ok, au revoir, Passer. We life. L'homme seul a déjà un mouchon. Tant comme elle va gâter. A déjà un mouchon. Il aime que le bébé fouille ne va coûter l'énergie. Ça n'est pas cher. Il y a un chèque. Il y a un caméra. Il y a un bâtiment. Il y a un personne qui peut faire. Il y a un caméra. Il y a un projet. Il y a un chèque. Ada mutu aluka polémique partout. Yoza mwasi na ngai na kunaona mtema na ngamu. Kuna kama mama eh. Chèque na osepela na couple oyo te. C'est DJ Farida Sylvain. Papa na Mia. Camarade a bienvenue Dola Elamba. Oyebi mokonja bazuma. Papa na Sarana Grâce na Beni. Papa na Toulouse. Bachamba Toulouse. Baba qui me zaka na mobali moko. On a fidélité. Mais ta fille. Bonjour. Yo marché au retour. Oh petit chien na ngai. Papa sani. Ayeba na ngai. Nini mabote? Non, masanga bena sombeli. Ngai. Nous sommes na point. Il na tika la terre ndako. Nous sommes na point. Mon Dieu, ozana. Achaba na ngai Mama ndinya. Papa, oh, comme il y a des abonnés qui ont été.
ye avona ndako azala bapaya ndete bapaya peche kele mapima kende olukendi ayukanga te kwani bisika tokuta na yo ndozo kombele te bisika tokuta na yo ozalaka abokezali mboluka akasi omela wane kosakananga te azala mambongo na ye ebele te ayebi butiki mwana bandoke basi bakanga butiki eza kote ya mne na bandoke basi bakanga eza butiki na ye achange yango nde sika bakangaki yango deja place wana nakanga yango nafongola nde papa etali ngai te oye awa posa biso mabe osoma biso pasi opesa ngambu charge po ebaya biso toboyi te tina totelema kende ngami na bitina de kotelema telema demi kende mala suku mono bongo bosala mpe na ye ata nzabisaki kaka kende osangone sasa mama yango topila ko mama yango papa kende bongo ya yabuibui obima te yabuibui esali nini na chemise c'est chaque jour so nazoya awa chemise nalinga nguphola mupepi shona lata ngu series na kosho yote mupepi rukule fandile te shona jo tambule na chemise ijana mupepi moko bon darling asa bien papa yo pene darling series na yite bando joya ta shoyite kamaradi no yo wana ipolitiki to na mwashi na Leticia kitoko tangu babana ni kaka bake Australie mwana papa Hippolyte bazwana na Leticia na classe oui bazwana na Leticia na classe ti bake Australie wana nde baye ubota donc mutapesa mabota ezanzambe nzambe mukolo ya kodeside ya babebe lelo nzambe asala kaka bato mbari adana eve oyo itikali tata na bino na mama na bino mutu basala bango bon so nzambe apesaki makasi wana te so nzambe apesaki makasi wana te voilà donc papa mutu apesaka bana eza nzambe darling oyebi na condition nini yo jino camarade na ça va faites le cas déjà carré yo j'aurais été de chef volontaire de l'autre chose ni jour on bima na tika bino libre bima ko ke bu chavure nini chose papa ça va c'est balé qui no ba jo yukato occasion ku tu ne profiter ndenge yo mo ya yana bango jana yipsha yo zwakiti priska na jo yibate priska ja ku loka oni priska jo ngambare tinete priska a jo mo mbali na yimoku akataka kwa firukula mutu wa politique tala shuke bede ala taka pantaroti aw eza style asika kari chwana chaka na kati ya kala asumbe yeshikala chaka bongo bongo pour star kwari aja star na podium kana babari ya bandari ayeba na babari ya bandari ya matonge be yebi tant papa zoloba il faut vendre kimia ajo kumshepa ja star na fisa fiba yebi papa gelor vangu wana esa bima awa pesa ta secret ata mulangi moko akoka esa pesa papa et puis ozo ya à l'aise calmement oloba asa star et ça te va je te va prier je te va prier tu dois payer cher comme ça oye olobi pe asa star toyebi na famille oyo écoute un peu toyebi na famille oyo vous êtes capable de dire n'importe quoi awa parce que je ne suis plus là hein yango obimi na yo erolingi ozongi erolingi osali ce que tu veux hein tika remeni ma charami awo muto je suis mbongo locataire te te papa wana te kushuka pe yo à 20h wana te papa
te bakende na bongo non d'esprit soki mpona mbongo na bango ya bandako tikela bango mbongo na bango bazwaka mbongo na bango ekopermettre bango bavandaka na ndako basala ngo makambo nango mikeme yo lingi makambo tu bayaka kokolelela yo bapana na posa ya c'est quoi nini wana ezaka nini pampers nini komona oni bande hygiénique bande hygiénique naza posa bande hygiénique na posa pantalon aya kolelela yo il faut basenga nga biloko ngala yebi on a yebi te basenga ngo te bande hygiénique ezali elles vont commencer maintenant à déranger Darling l'air parce que yo jour on s'arrête pas Darling parce que yo $50 ezaki ya nini wangana après que yo $50 ezaki ya nini ezalaki jour nini ayawa ajo senga nga 1000 francs na jani loko te mais jana $50 ingrat ezaki ingrat voilà maintenant le roi bazo banda kuna bango ils vont commencer à déranger Darling l'air nyonso yana jung sire pona yo mais plus que te non na plus avant la jung ça babuya na guerre fango babuya elengi bato te ndeni o couple mo mpenza pardon couple moko elengi sheri na bisio tosoli na Margot Kasongo na ntongo Margot alobi Darling yo na mobali nde bovivaka wana eza bokoma yana leki to nini parce que degré de cas Margot Kasongo bosola kaka ibotokanga mabine amutea ifsa so abengi yo amutea mabe Margot abenganga kale koleka ta bademwa Kasongo yebongo na yo amutea mabe ifsa chérie na oyebisa ye tu sais quoi okomisanga na baniveau mona kuwina tozongeli makambo ya Margot la japonaise motema mabe soso abengi oyebisa ye eloko evandisaka bolingo eza dialogue à part dialogue nde nayebisa ko à chaque instant à chaque fois le pardon eza des choses claires oyo evandisaka bolingo oyebi nazaka ere moko solangi nasilika natalika misu na yo oyebi elle est innocente elle est innocente, faut la pardonner. Donc, Darling, mais qui n'a moutou, n'a peut-être une erreur et belé. Aux amoisi, oyo, à combler mon thème de tout et de rien. Merci chérie. Mais alors, oye binga bien. Bozi aimba kala. Oui. soki tozwani mabe toyebanaka kolimbisana tina na divorce eza te sheri na ngai oyo nasepelaka ntango olobaka nanga Serge toke promenade lelo tokenda kota bavile wana epuis totambola makolo na fleuve tolemwa maboke nakondanaki yo liboke osalaka mokolo wana na ndako osalaka ngo bien te mama wana toliaka oyo asa fleuve wana Alexa pilipili aleki yo darling vraiment chérie oui entrez bonjour vraiment Bonjour maman. Ngai kipeka peka. Ngai ma makambo. Nakasi azo moto ya agence. O merdage bula. Motema kinwani. L'états-Unis alobaki azotinda hapo. Atindi nde yo papa? Non. Atindi ngati ngana za ndeko ya Dr. Chenda Jeff. Ngaza ndeko na ye. Te bubu ya sobena te. Mikolo aza na répondre bakisi ne banamelaki yango tolobine une semaine alanda so bakisi so ya ti docteur atindi akwana te atindi ngai te ngai nde naza ndeko na ye. Après oui ça va très bien bino mpe boza bien oui biso toa na kimia outi na boye na sa moi ma chérie nautika bitambola na nga copine na ngai Nathalie Babela Sublime auti à Bruxelles ana flat nde nauti otale nalobi non les caboete il faut nakuta meilleur couple de l'année na mona bango ça bon juste sali bona ki na ngai o pesa biso trop de loge
Mais vraiment, Mikolo pour Kiminga, ou Kiminga, bah je Chérie, oh le bise mingi au servir rien. Non, zokende. Moninga souci na ngeza la car. Na préfère mingi ba couple net Darling, na papa Serge. Donc, et ça la nge sengo. Couple na bino na kraka ngondeti na kufa. Merci beaucoup. Na souhaite pena journée za na mobile mo le quoi papa Serge. Na pena ça va comportement bien le quoi Darling, femme soumise. Moni ndi bozala boyeko. Pour bomiye ba te pour wana kati Donc na mona bino le quoi la maman Germaine à Bifi. Na papa à Bif na Paris. 38 ans de mariage. Vraiment. Bazo mérité bah félicitations hein. Mais au boy comme là ne fils qu'un petit rien et qu'on permettre le transport, ça va. Ouais, transport ça va. Ça va ça transport. Pas de problème. Et t'as la cabine meilleure couple de l'année. Fidélité d'amour, il y a pas où mais le quoi maman Germaine. Mais oui, anniversaire na biso ya mariage faut ya. Merci papa Serge. Bino bora na 7 ans de mariage. Ku fait le côté malé mikolozo kende. Bo beta 38 ans de maman Germaine Abifi. Na papa Abifi babeta. Non, maman Germaine Abifi na papa Abifi. Baza féliciter. Ah oui hein. Biso on est encore Bwana ba bébé, bino ba bébé na bango. Jeune couple tozo bunda malé menzamba opesa biso o to ana ngobe et surtout moi n'engage bonsoir aux moi si on a et aux Darling. Ah quelle surprise. Maman Darling vraiment mbona ninga makasi faut battre la papa maintenant na ba fantaisie mon boye Nathalie babia ki non ya yo no déficit funa kabilo bilo bo mériter na kabilo yo ina déficit o futanga nyo et sopanga pardon. Merci beaucoup, au revoir. Azamune ba pasala théâtre. Azala gentil, azala souriante, raillé animaka, on a dit moi ambiance. Oh, allez na. Oui, je te jure chérie. Maman so bana to ça les connaissances. A comment à chaque fois. On m'a dit na tuni na bi yo kiminga mikolo parce que ça les 2 jours azo yate. Liboso ezara zuwa tisima. Non, na mona que lo exact ce qu'on a kanya moi mutaba to kanda boy. Na mona ndenge ndo sika. Non, sika la ka okenda ka malamu. Ça vraiment moninga malamu na comment considérer quoi ndeko. Chérie, écoute courant exact on fait un tour dans les quartiers. Dans les quartiers quoi là-bas? Un tour seulement tout le monde ne se va pas faire tout le monde. Là sur le tampon. Ya so bela ça n'est pas. C'est pas ici. Ndenge malaki. Ça n'a pas ndenge ni pour ça ndenge malaki. Oyebi yo ce soir yo banga te moto ya nakota na bile bube o serving ko bo mela ensemble bolingo na isakao ndenge moto atelemia yeyo na famille bien na famille bien biso ya pasi papa biso bikok je vais expliquer la yo ningi ba bonobo ya ngoko na famille na nga ba bonobo ba bote na famille na nga esa mbala na suka yo so kokota na ndako na ngai et puis aux hommes de la masanga na mwana wa mtu sala bien papa yaka na récupérer na lobi papa o ça expliquer na o sala self défense de sala na ville na boxe judo karaté mama na bomba ye allez tellement que bima zela na mako be manga pamba siko ni bakenda melonga ba o yaki awa te bima Lego mosi. Na sora na te. Mama madeni mama. Yo to so ko kama ka boy. Nani? Ndeko na yo mama sala te. Yo mama ozoto ko so ya na fière nyoso. Yo so show. So no bati na coup de tête. Alors yo mo sala ko se yo. Ya karaté za koma. Mon moto ka passa basso. Fingo pesa ma père. Tamanzana vraiment. Ngai na zuri na masumu. Na lingi so masumu te bazotindra ka babono boy pana ngai. Ba ko bat sama na zana forete. Na ko tia ba wapi? Non, mais quand il est très good, il n'a pas ça, trop il n'a pas ça. Non, quelqu'un va en matin à ça va. Ye bu be waza. Abimi? Na bien. Ya moi. Papa. Maman. Yo zera ka ba. Na ta.
kozanga kobunda papa osanzambe ata monoko nange kozanga maloba conscience nanga moko témoin mpe bozalisami nanga moko boni kalombo ka boni bimiopa otika ndako nazobenga mama oyo numéro nezoleka te yango nalobi natambusa makolo ntina omona ye nani Barcelone oui ape moto mpepe apona biso nyonso arespire te aoyemaka mnaiti naboyi te ka respire mais fo ayebaki aza na mobali nani basa mademoiselle aza madame te abala te nayebi bongo yo koaprendre nga na nabali te ayebaka azala mpe na mwa makamu na ye naoyebisa olobi ayebaka azala makamu na ye naoyebisa ye malgré nana basekretare ya motu te te na comprendre elomo te lobi wana azala na makangu na ye oyebaka azala na makangu na ye ti ngai nga makangu te yo te mire po toyaka na yo naoloba bien mo tunanga so ngai Coquette wana olobela bo mobali akamano te il faut du respect hein. Du respect on chopé ya faux, il faut donc aux obligés ngana respecter yo fâché pour yo ningoza wana ndako fâché mutafutaka ningoza wana basaki lo sezo respirer na ndako fufu nyonso fâché mutasombi pour ningoza wana kutokebite na mwa biscuit na lie kuto yo mutotikela bingamu yango faut na respecter yo il faut aboni boy ko fâché Barcelone azaki pardon fâché pardon kufungola ma colté pardon comme ça ma dilatation de colté pardon un grand frère na yo de deux ou est plus grave ça naza mobali ya camarade na yo tata ni grand dans la souka ou ba na bluma boma nzambe atobi na ko bouger na ngate na bolanga ko bima na me mama sumu na va na ndako lisumu yeti na porte ndako na yo fâché okebisanga fâché olakisa mosapi okebisanga yo fâché aboni boye kofuta ndako oyo fâché boni kofuta ndako eza problème moko ya mokie eza na biloko moko nakobeta ngo dada Irene Bazoladi ya kosolola ngai apartir Allemagne ale na ye nasali mwasi na nga nani lisusu akosolola yo Ambrose Teti Diasunda leader à Liège kosolama Amanus Diasunda les banquiers tala bino bato bozala nelo te moi bino bato bozala elo te ami nombre d'amis na Facebook ko zata ba 6000 moi yo koluka moyo choqué bilo boza ilo te boza kaka boye beta ka dada ngoti beta mo dada wani loko te mo fâché donc non seulement ça elo te mais yo mono oza eloko te oui muto mo ba temi ba moni penda masabite mo bali yeyo fâché nani keso kwa ni lo penza na mamna lobby ozo ngoyo ka ba kanda ko ba ko ke bangana ni lo te amabolamba ou bien sous asomba kazi ya Beaufort mais yo nandengo bandikanda nandengo osisa nandengo obima nandengo okende tala kaka tala kandongo okende otike lo te nazala na idée obimisa mbongo mais na bandengo te yango na nazonga na tolo basiko Barcelone pinda zana solano pekabo kosolana ndengo no solana yote pour même pas Barcelone pezala na ngote c'est que pas solano ka yo zo contrôler vie na biso pour la non contrôler l'autre fâché muto apesa ki mona naka nazo pesa au respect Coquette oza camarade ya mwasi na ngai kolinga te ke na fête ya mariage ya ngai na Barcelone olia no kasani moko oui oza camarade ya Barça ko olia ba 200 ni 300 ni na fête mais non biso so continuer à niveau na mariage franchement on a contrôlé puis on a contrôlé le protocole au lieu kasani moko on a mangé beaucoup siko mariage à Boutou. Non, on va aller. Oui, mariage dans le Boutou. Aux dignes ba mari de nuit. Ba ibate ke mwasi pa kola mafuta, ba ibate ke mwasi pa kola poudre, ba ibate ke mwasi aliaka. Bango zuwa. Ayeka ramoni mwasi a Evre, a Silisi, zuwe bandi. Muta pousa pembeni na été et loro moroté digne mari de nuit. Ba yaka sans prévenir, ba beta rapport té, ba benga raté et loro té yango mamuyo sala. Oyaka sans prévenir, au bête rapport d'ité et l'eau comme on te retrouve quand maman n'a à Barcelone. Papa. C'est la couture Coquette. Tu vas dire au méditer les natomi. Yo va gino ya. So mieux so so bi misela nga se ko zala no ba nakala. Eza nino.
Non, le banga ba caractéristique non non ba ka nani oza. Soki kamana yebisa ke mobali. Na répondre na oki. Ni perroquet. Ngana tikio. Nasne evi. O po me mama te po ekpe na ngate. So le na ngabeto ngatu suka boite. Tomata suka ndeni. Tomata suka ndeni. Tomata suka ndeni. Ngana la ko ate kulaka ke un jour no kabila. Fashe mbesina. Mbesi fashe nzambe fashe pesa pe akanda solo mbesi la fashe. Fashe tout fina yo. Oyoki. But muntu pinda omona va ko mbinga mobali otembo bite mobali yeyo. Ola mumingi usalela ngai bibale minene ukatisa ngai bitumba na ngai yosanga kobunda papa osanzambe ata monoko nange kozanga maloba conscience nanga moko témoin mpe bozalisami nanga mobimba ezotalisa Matoni. Aussi ça na musala moté. Maman nyonso na sala. Ah bon? Comme ça mbongo wenzi na tiki na table na salon. Place na tikaka. Au sala papa senga ki olambele mabuma ngombe. Par rapport ya air doza na préféré aussi aller makoso. Moi makoso sala jour wana. Kazi na chaka mon pomme de terre. OK, au sala makoso pomme de terre. Côté muso kangi bipiatu, mbinjo wa bipiatu wana. Safu ezanga te, oyebi bien mbana ngalinga safu mingi. Na yumu kumama. Kumaka kadata teko. Ngana muna kusukuza kulia safu. Mama za kupesa ngana apeti, ngana mwasi ye. Ako ukalinga juwa ukalinga safu ezo bimsa mafuta. Nataki Mungu ateka. Kulia mbala moka. Mama, mzo kumuna safu wana na salila kibino. Wana tubenga kango sanfu empolte. Kalinga kangu wana na chema tungulu soki pe pilipili mbala moko ya poussière mechi wana na banda ikusala ngo place na banda ikusala liboso et pas mama Alfrancine masang siko ndangu tuza kuluba boy mama asana mukile mundele ne États-Unis asa sika moko na Christelle Mouet balbenga ka secrétaire mala makuta muna tikali wana nzambe paza kumona mansoni bakulele asa kusala musala malamu mala makuna yikukuta na pena mama dali vraiment ala sala nga musala nga kulamba kutu wana nazwela ngo lokunini bebenga ko bepesa ka soki na mindele bakupesa nga brevet diplôme ko en tout cas kozwayo eza grâce parce que kozwa mwana musala wa yebi misala nyonso na kolamba en tout cas eza ngolo mais natikala ki salaire no mois passé natikala ki na $20 non comme ça comme na futo lobby na ko sangisa ngoka na peso ça mama matondi aya mama dali yo to sala ngaba bien bo tendo kumsinga lailai ozo lesa ngaba supo kitoko musala kitoko vraiment nazana na point mama mnzela malamu ko merci ola mumingi usalela ngai bibale minene ukatisa ngai bitumba na ngai yosanga kobunda papa na soni eloko te epa na yo parce que soki natie soni liboso eza lokwanga mona mitimo na liwa nanga na mizindisi na cercueil epuis na mikundi naza na eloko te Barcelone donc nazoyeba te nakozwa mbongo wapi ndenge naza boye donc koyoka o mwana tante soki ifo bakole ye charge ezanga ina mutu awa non namoni na osuka ndeni nga moko ndana babesoin nanga nako bon nazolinga nayebisa Barcelone mwasi nanga ameka mpe kodefisa nga mbongo moko boyeke na kozongisela ye plus tard mais lisusu yesu na charge juste les années. Non chérie, sois clair fâché nga na mwasi na yo s'il y a un problème sois clair dis-moi au juste c'est quoi tu as besoin de quoi de l'argent oui on a le bien combien
Nina on fâché. On couche ça maman. Chérie, à ta sang. Fâché, chérie. Oui, mais colonne a pia kana façon moko. Ozwa idée. Moni tinde na vandibo. Non, c'est la vie dans les États-Unis. Didier Ndendi aime les charismatiques des États-Unis. Il n'aime pas la kenga mambo mosco na minute on début surtout ça bohem souvent balali. Donc on tient la non c'est la kana WhatsApp à quota atteindre la code comme ça et permettre un lobby na zombongo. Naza vraiment na elo côté. Ce qui Didier Ndendi astindelinga papa carrément. Ah bah sakatako ah. Ils ont ninamo. Nani? États-Unis zao. Timbo wane yak eyam colonie. Continent d'Amérique. Non, faut que nous silika. Non, yo yebisa on ngo silika. Nani na silika te na silika déjà ton bandika États-Unis. Mais franchement, fâché bébé que ça confusionniste. Nandeni. Nanga na yo, na ko bando pesa moi si mutumbongo. Et comment mi wapi? Eh, na Bible va comment l'accent verset zo l'accent que mobile faut pesa moi si mbongo. Si ko ngani na memanga mbafina. Kaitanga mot. Oh, mais fâché senginga. Na yebiso pe clair na boité. Parce que les scènes mobile nga vivre na kin ezaka yo. Nana ni makangu ni gender soki ni nani ni shida. Siko yuzu charge no nyoso na papa sa famille no nyoso. Okitisela nga na mutu. Na zu charge nyoso te pa na yo. Faut eza ku yanga, faut eza ne ya mwana na mwasi mwana ya. Non, écoute-moi très bien chérie. Est-ce que biki nga na tata ti mama ti? Ne vivre kana kamara na coquette ndo mona biso ka wana. To vivre so ba ville so ba pesi so mbongo. To so une provision. Mais non, on s'est comporté mal. On s'est comporté mal. So tangela ka ye obimsela mbongo. Non, bimsela no bimsela di dusuni. Et là bimsela di dusuni. Oh, lingo gangela ngai. Te na c'est pas le comportement non te vache. On a suka jaune. Non, na za la boy depuis kaloyebi. Mais na c'est pas na comportement non te. Nga na chéri na yo. Yo ne faut se pumonaka. Obimsela makasi no otoka po yo pesa mbongo olia. Donc, est-ce qu'on a comme un monde qui a comme un bal, comme moi si. On a comme un porteur. Oh, il y a un bon. Non, tu as comme un porteur. Non, nous toquons, nous toquons. C'est que nga si façon aux autres charges nous qui tirent, c'est que nga pena comme un boula. Ok, fâché bisanga. So les nga na sel la caillou dépense des banana atina Z. Du moins la vérité, permettre nga ina bimana na boulevard. So que mon nga na terrasse na fanda ba bala coquette mais na sanga poil. Si kakanga na suka na beta na ba bala camarade na matolo ba pesa comme ça na pesa kao. Où sont tu là le ami pour ce que na rotika na chez Temba. Ils vont rotika mon télémi aussi pénga. Ça sans vous bater. Oh mais comment? Pour $100 pour vendre dans la zone. Ça lance voix bimaka. Oui que on va banda to lingana no kabela ngata $5. Ah oui? Non, non, ils sont dépassé $5 c'est que te fondé quelque part. To melinga de fort. Eh, parce que le compte en a. Ayo tu n'as dépensé au compte en a dépensé pour les alaki. Aux ambongoté. Au betelanga va tolo serre nanga fifi malila Manchester, serre nanga fifi malila. Wapi yango. Et bon on fifi malila, atinde nga mbongo ta serre nga carton na yebiso. Yo so mbelange namba. Tika fifi malila pesa nenga no. Ouais, ça va te. Nem so poani. Akanyote. Eh, pesa téléphone, on va budget au bureau. Au bureau, quand le maître BSB ko ebimaka na bureau. OK, attention. Ah bon? Et tika nga fâché. Quel est nayo? Yo tu l'as mené boy. Quand tu as eu manqué au respect de le côté fâché quel est? Mon yo, wa facile yo bomo. Wa facile. Mon yo, non DMB ko pas bino. Na yo vérité. Pour on a un signal no DMB ki do yango. OK. Fâché. Ça va jeter. Yo ça la bolo li yango ko senga nga zo ka fâché. Tika kuno. Ah, azete. On a ça na ka ngambo ko. Mama azete ki pando na biso bien de ina biso na beta de show. Moi maman ma bibi. Moi ma bibi maman ma debo. Ya de ici quoi azana matanga chimique na ya kufaki. Ya maman ako rendre yo ma. Oh. Oma ou bien Oma? Ako rendre yo ma. Masha pas zate. Masha zate. Ya on m'a kiti. Masha pas zate. On se comment comprendre? Eh bah oui, mais je quand on se tout en ligne, ils jouent tout en rade. Oh, toi, là, ils jouent tout. T'as pas battu, on a tout quitté. Yaka. Nazat. T'as quitté? Ah, mais maman, t'es malade. Aïe, t'es malade. Ah, mais maman, bien, tu. On va gérer la chaîne de commun. T'es gérer, t'es malade, la chaîne de commun.
Zéa. Mais va. Ah, mais mon boy. Mais va. Ah. Et tiens, mais mon. Eh, maman. Kosala, il y a un jour pinzoli nange kobongwa nesengo. Il y a un jour Zamba Kosala, il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Motema nangai etondi nesengo. Nakutani na mobali moko alingi nga, nkombo na ye bandeko Jésus de Nazareth. Makambo asali nga échange vie na nga, maloba lobeli ngai epesi nga bomoi. Jamais on m'a parlé comme cet homme Jésus. Ayebisi ngai lisolo ya motema, alesinga lipa ya bomoi na kumbizemie, amelisinga mai ya bomoi posa ya mokili esila ngai, asokolinga na makila ya talo, alongolinga na kondanasi.